Ne jugez pas selon l'apparence. 1 Samuel 16:7. Ezali lokola moto alati bilamba kitoko. Nzoka nzoto na etonda batache pe ba cicatrice oyo bato bayebaka te. On ne connaît pas bien les gens même si on vit ensemble. Oh oh oh. Oh l'apparence. Apparence. Trompe l'humanité. Ezali lokola lilita na libanda na yango kitoko ya tukande na kati se mikuwa na mikuwa lokola mwasi kitoko haleki na balabala atu batali pe baluli ye nzoka zali na ye na maladi ha he oh oh oh. Même les diables se transforment en anges de lumière. Mayami sokutu ekosa bato ebele bakanisa matanga nzoka nde feti mpona koneglige moto yazali neloko na nzambe lokola yosefu azalaki na mbilaka na nzambe bandeko na ye batekaki ye na Ejipito kasi na nzela na ye nde mabota ebikaki na nzala ye kasi na nzela na ye nde libota ezwaki lokumu aye l'apparence ekosa bato ebele ekosaki Samuele kuna na Betelemi kosaki Lota na Sodomo mpe Gomora kosaki Bayuda nakoya na Yehoshua Mashiach mokolo bakoyeba bakoregrete aye oh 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 l'apparence ekosata bateyo trompe l'humanité. miso na bomoto miso na bambeba etalaka tango nyonso kaka se libanda soki ozanga molongani ya malamu na vie ozalaki kocola ye lipelala mateka ya ofelea nzoka mwasi ya malonga bayebaka ye na kaka mbongo teo likula kolanda l'apparence okobala Dalila mwasi ya Potifare Jezabele katunu elimae likula kolanda l'apparence bakota mabala bakana kati mawa yea Oh l'apparence ekosata basombi kolo trompe l'humanité. babimela bamingi mateya kaka mpona lolenge na bango bamingi babi ebeba bakota na lilita baboya bamingi ye Kaka pour l'apparence, bamingi mpe babunga kaka pour l'apparence, balinga bamingi kaka pour l'apparence, bazuwa bango na misala kaka pour l'apparence, toahea tokeba likolo ya l'apparence totanga lisolo ya Jefte tokososola
mon nanani ta naza modération dino OK sona modération batoto faire ça batu te tangila yetujile byabo banu bebe bakwabo bayikupetamanga bwakwanga te bintu byabo munemu pavulo babo kati bakwabo bayikupetamanga bakwenza bintu byabo babe na muchimo kati bakwanyi tulonda nzambi yeye nkemubalenge yeye kimfumu wa byonso bena Yesu haleluya.